Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. En tout cas, Nengen Alubaki, Botangi Pena titre, Masumu Oyo, Nana Ketchup Autiko Sala, Navine Mobimba. Masumu ya Nana Ketchup, na ba titre Yangoana, en tout cas, Nayeko développé, Mukebo comprendre, en tout cas, pourquoi Nalobi Masumu ya Nana Ketchup, comme ça, on comprend Nengenini, Esika Nini Akotaki, place Nina Salaki Mabe. Na avenir na ye oye za koya relation na ye oye kolanda aye bakobongisa ubeta soki fali azingia zonge la ye un jour aye bandenge nini ako gere foyer na ye na natawana en tout cas avana kota na kati na sifona na zalaka toujours na pona ko pesa ba merci na bino batu oyo bozako like ba video na ngai bino batu oyo nyoso bozako partager ba video na bino batu ya sika oyo bozako kota na chaîne oyo en tout cas merci a trop na tao oyo bozako zapona ko kota pena na chaîne oyo eloko na kosenga na bino botike langa ta bilembo bo s'abonner na chaîne oyo bo s'abonner bino tu en tout cas bo a cliquer pena cloche wana pona kozua ba video oyo na kobanda ko télécharger de temps en temps. En tout cas, merci à trop. Lisumu oyo nana ketchup asali na vie na ye. Lisumu ya nana ketchup na vie ya foyer, na vie sociale, makambo nyonso na ko detalye yango awa. Eza selonga, eza analyse na ngai, oyo aza na eloko musa ko bakisa, abosa na te ko tiango na ba commentaire, po biso nyonso toyekola, parce que vie eza toujours plat, esika oyo mutu nyonso ayekolaka. Lisumu aliboso oyo naza komona, na koloba nyonso avrak. Eza ko depane na batu oyo entourage na yo entourage nini otie pemeni na yo yo atake mwasi ya star neti fali ipupa entourage nini ozako tia pemeni na yo bagarde fu nini nana ketchup abosa na ki ko tia na entourage na ye pour lelo akoma expose boye ba passe a mutupe elandaka ba passe na yo soki obombaki yango olia ko bimisa obombaki aya moma donné solo nango e ko bima eko ma papasone ko yako pola solo nangwe ko bima epui makambo ko zala yili yala lelo to komi na situation nini eske nana ketchup zalaki na ba secret o zalaki ko bomba lelo sika falia eko découvrir e ba essayer akomi ko kima ndako ba comportement pe ya bizarre ya ko bundisa ka mutu tout l'état makambo atasoki omoni ba kamare boza na bango makambo atasoki eindi na ndaku ba kamarade na nde baza kobimisa makambo libanda baza komema ba secret ya ndaku libanda nana ketchup baza mutu ya brutalité aswani saka fali tout l'état makambo oyo fali sika tamu susu aza kolemba auti na ba concert na ba contrat na esika esimbi tamu se simbi te era zongi ndaku olia azwa moi poser azwa moi relax mais nana pe aza kuna mutu ya mubulu mutu akotungisa effort makambo wana nyoso za kosala ndaku na yo eza la jigili jagala. Tala ba mama oyo sika otie pembeni na yo po bazala neti ba porte parole na yo. Mutu neti Marie Laure, Marie Rivière Mwaka. Po ye akoki jamais kozala or. Or eza eloko oyo engengaka. Ye engengaka te, aza mutu ya ba betize bele akoki jamais kozala or. Yaza Marie Rivière, ba Marie Soki Ngomba. Ba Marie salité biloko nengo wana ye aza penza na niveau ya kozala na niveau wana te je refuse en tout cas mutu neti oya kobanda kolobela neti mura ya mura wana akolobela mutu za ko China entourage na yo pede ya boye ozwa nani oyo Karine Mokonzi la baronne mutu na linga ka Petro kote makambandule mekoto so eza oza ko tia neti entouré na yo ba attaché na yo penda bango wana oza ko expect nini na epa na bango nini ndio ko expect yo za mwasi ya libala tala ba kamaradi na yo sika bango nyoso ba ishua kote foyer ba ishua soki ozwi Karine Mokonzi bokotala makambo ya ne passé wana depuis ya bandaki makambo na ba ya carrière azalaka ne positif toujours dans les bons mais soki komi makambo ya foyer esimba kati mutu ya boiskoza ko tia e pena akoma mutu ya kubanda kolobelo ko defendre yo bien que batu bazako lakisa ke nikimenga bazemi na yango wana ba video yango wana me mutu neti Karine akoleka kaka aya ko contredire zemi azo contredire zemi
ya video toza komona azo contredire pe azo loba kombo ya nzambe na makambo yango azo simba penza bible azo loba makambo ya boye nani mutu ayebi te ke Karim Mokonzi aza mutu ya lukuta akosela zemi ye moko akosela penini ba libala ba mariage ne kutimia akosa akosa kana ye toujours côté musique côté ba makambo ne ba ya ba YouTube aza champion. Mais ce que comme makambo ya libala et asim esimba kate pona esika mutu ya boye aoki kozala ne camarade na yo mais ere comme makambo ya foyer luka ba mama oyo pena bazana ba experience ba mama balekana ba etape belé na vie po bazala stable na stabilité ya bien na niveau ya ba foyer na bango. Mais c'est ce que tu ne fais pas yo musala na yo kaka Snapchat réseaux sociaux musala na yo kaka. Mais donc eloko nyoso oyo mwana muke ba adolescent ba sala kande makambo mutu neti nana kecha pazo sala mama oyo aza pena ko representer star neti fali pupa mutu neti Marie Rivière Mwaka Marie Poussière Mwaka akoyebisa yo nini kote foyer abalate ayebi chaleur ya mobali te na mbetu ayebite soyo mobali alamuka kazala ka comportement ya mobali na niveau na ndenge ya foyer ayebite yebi makambo kaka ba kope kope ya kiko ya kotala ena ndaku basakani aleki nde biloko ayebi me kote kufandisa penda babi nazana mobali na ndaku Marie Loro ayebite Marie Rivière ayebite Marie Poussière ya mwaka ayebite ayebite me mutu ya boye otfandisa penda alobela kayo 24 sur 24 7 jours de la semaine alo belaka yo kaka lo belaka ako lo bela yo nini ye az ameseni kozala na mobali te chasse mingi a détruire ako yako détruire le penda pe foyer na yo chasse ze bela yako détruire foyer na yo esika za komona osali échec ye za kokumisa yo kaka yango za kosala ba erere belo za kosala yango wana mwasi anda kozala ka mutu oyo abimaka pamba pamba te net surtout mwasi ya bastar a mwe kozala neti Kardashian pop Kardashian ya za business woman azo sala business na ye ba Oprah Winfrey azo sala pe business na ye ba kiko bimalibanda po baza batu ya deja ba figure public ba bimi mobala ebi ki aza figure public mususu wana me yo oza figure public te kote ba activite pe elo kote me nini nde eza ko sala ozala muta ba Snapchat Snapchat na yo eza ba mbwa kela ba réseaux sociaux na yo eza ba ya ba photo ya ba bra cassé ya ba photo kaka banini ba musique ya ba jeto yango soko oza kosala boy oza kobwakela batu bambwakela ba jeto seke oyebi ke eza na adversaire na yo libanda soko oza kosala biloko abo seke adversaire na yo deja oyebi ye ayebani pona kosil koyebisa pena bato baye balobela ko mingi bato bazala bazawana pona kolobela yo bambwana yo ba bulldog na yo wana ifo baye baete yo deja oyebaki na yo ke mutu moko bwazalaka wana yango zalaka ozali mutu bambwakela oche bango wana po ba banini ba proteger yo ba couvrir yo me bazana force wana te po sarato la kotoyo azo papa bi papa papa na ndenge ya kosakana te sarato lazo papa bi papa papa eloba lukuli doke kote kuna match za pena match se beta magi nango match se silaki au bi woko bolingi ko sala zane ti ba match se le kaki bomona ki match tende bolingi ko tala ngo sika mais match se silaki niki menga ganya asi azui trophée ba beti pena match coupe du monde Barcelone contre Bafana Bafana banani Barcelone zui nango zui coupe wana eza loko oyo pena mutu atamo kote ya kuwangana Barcelone azui coupe amati pena zui trophée na e atamboli mutu musu oyo pe azo loba makambo moko ondirezo kende bien bien eza nani soki coach Masolo ya Jonas mutu wana pe aza na ba verite moko ezo kende neti neti na Saratola me Marie Loro azo kende neti neti na Mura na Karim Mokonzi me kote Mikolo Sarato la beti bino tu kote live. Kote baba preve la pui azana ngu makasi. Yeah. Doke sika na minute oyo, bondi ma defete makambu oyo, ekomina niveau ya Sarato la, nani kimenga. Nana ketchup aza disqualifié, aza elimine na course. Aza elimine na course. Wana verite,
Nana Ketchup éliminé na course na Nicky Menga a eu trophée, a gagné trophée nae. Donc trophée nae eza Fally Ipupa, trophée nae eza Foyer nae azongeli, trophée nae eza Esengosi kazako zwa aza pembeni ya mobali nae na bana. C'est ça trophée a solo ya kitoko. En tout cas na sukeli awa gros bisous na binu batu bozako la nanga. Bon partager, bon tala toujours ma vidéo. Ce qui est comme si je suis allé, bon comment commencer. Mais en tout cas, on est dans les bons et à la prochaine. Bye.